Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Banalyse ya vrai. Partager, commenter, ezanga mutuna bino toujours Nakatia ba analyse objective. Fali pour patrimonier na France a sali visite à U Arena, Fali na Londres, tumonier na Uvo Arena sali ba visite na e. Tala batu baza kwa kompanye ye, mbinga mibali, ba beto arme otolo baka pena ba metri. Soto zongi sima, ba 10 ans passe ya ba kombatan. Ezala ki 1 mois avant manifestation ya ba mezisye esa li manapoto. Ezala ki penda ba marche ya kosakanate, ba marche batu ba doke marche batu ba kubuka biloko ko bangi sa kwentimide ba mezisyen. Et là, on a épaissé ba combattants et belé opportunité. Tous en a Rex Kazadi, azo comme akou tu président à la mengité. Tous en a ceux qui babé balukuna, ba combattants et belé, ba zonga na Congo, ba se positionna, ba zo vivre na bango. Mais combat ya kala, c'est comme si zala ki ba combat ya positionnement. Si kaba combattants ya lelo, ba zana position nini, au positionnement na bango kozala nini. Parce que faso tozo mwona fali ya zako tambola. Namboka zako kende ya zako sala zako luba. Makambu na ye zako salema. So tozo ngisima Bercy na ye ata soki bakombata bazalaki. Abetaki na ye konser. Makilele zalaki me abetaki. Donc c'est comme si fali aza extra aza odela ya batu. Parce que fwera sonoti ko beta na Londres. Me baba bloka ki ye makasi ezala ki benda bika po wera sona beta mna kanefiske na nasale esika zwaki bakombata bazala ki tous contre ye me to moni kala mingi te lobby awa nani fali pou bazala ki na nini na Londres tala mbinga mibali kombata ata moko te apusana ki pembeni ya fali. Fali asali manifestation na ye, asali ba visite na ye, asali ba interview, tomonye pe na Paris après you are na wana ya visite, abeti asali pe ba clip na ye, mukombata ta mon côté, ata ya munoko ya pamba tomoni yete. Sika ba komba yango ekoma ya positionnement lelo, komba ya ki lelo, eza ya po na nini, parce que fe, nani, wera abeti bo soani si ye. Me soke komi tangu ya fali, abeta kana ye, Bercy a beta ki magre makelele. Nani wera ye kangia beta ye boswani si ye. Sika komba ye koma ndenge nini. Kaka pona batu nyosu nde komba me afali ifo komba ye zalate. Yaza, doku faliaza odela ya batu. Soki vrema faliaza odela ya batu. Na nenge makamboza kotambola. Se vre ke fali ariske azana 90% ya kobeta basta. Ba yu arena na ye. E pui soki ya beti ango e koresiri puisque. C'est comme si aza odela ya batu ayebi ndenge asololaka na ba kombata ebele. C'est comme si nenge tozo toza koyoka fali akoperaka na ba kombata pesaka bango ba mbongo yango boza komona soki fali alingi asala eloko basala ka makelele ya musika me ya pembeni te parce que basi bazwi makambu na bango. Fali ayebi ko communiquer na ba kombata, ayebi ko travailler na ba kombata, ayebi moma nini oyo akolobisa ba kombata. Bota la ribino moko na niveau ya Londres. Bota la façon za ko lakisa, alakisi makambu na ye, alakisi grandeur na ye na niveau ya Londres. Ngana soko lo baka vérité na niveau ya Londres ba kombata ya Londres bazaba e conscient with a rock so, steady. Pona wera eza problème, mais pona fali bazoko ka fali. Donc fali c'est comme si sima na ye eza na makambu oyo ba kombata ba ye. Bazobanga makambu oyo eza sima fali pou. Soki bazalaki capable ya ko arrêter Indigo ya Wera son. Mais baza incapable ya ko arrêter Ovo Arena ya Fali, c'est que Fali azana makambu koleka Wera. Soit ezande combat ya ba combatta eza combat personnel baza ko viser batu. Soki boza capable ya ko viser kaka Wera. Botiki Fali, c'est que ou bien Fali donc ba combatta ba koma ba combatta ya Fali. Fali mutaza ko diriger bango. Parce que na France wana na ndenga tozo mona Rex Kazadi babambe bazalaki na France wana. Est-ce que depuis balongwa combat ngwezala e koma wapi? Combat tozo komona combat ya lelo e na France combat tozalaki na mona 2010 eza changement munene. Shiba combat ba combat ba 2010 wana soki ba telemi na nzela. Mezisye nyoso azalaki kokima. Mais lelo
ata se kombata alobi et ça la kelo côté parce que ba kombata ba koma banal ba koma banaliste bango ba koma ko analyser makambo ezala ya musique ezala ya politique ezala ba ya ba musique ya ba chrétien ba koma na kati donc système est haut zo mona lilo ya ba internet et komi ko leisa na musicien na journaliste na ba kombata. Donc biso tout to komi ko welisa ba visibilité na ba réseaux sociaux ba combattre bota la exemple ba ya ba commandant eso nanyo yo mususu wana mbu bokechua yambo bango tu ba koma na ba chaîne ba sala ke mission bazako critiquer ba musicien bazo critiquer politicien soki chrétien pe na makambone ba critiquer ye donc bango combat na bango esila ba basala ki basala ba oyo basala ki combat ya visibilité. Et ça, c'est un combat de positionnement. Combat de positionnement, c'est que les gens sont dans le Congo, ils sont vivre dans le Congo, ils sont dans la musique, parce que ça se retrouve. Si le combat est en ligne, il y a visibilité, et comment va Bokechua Yambo? Bokechua Yambo, il fallait pour payer mon coloba qui a cabé la cabango. Donc, bango ba combo yo sa sala ki na besoin ezalaki combat nango kaka combat mais ya kolakisa ke combat kaka me balia ki déjà makambo. Yango pe naza ko mona ki na ba concert oyo fali pou baza ko beta. Fali asia tali asia bendi vision. Donc ba benga ka ye aigle asia tali na musika batu oyo bazana capacité ya ko détruire makambo na ye. Nenge toza ko yo ka fali asia sololi na bango akachete. Asi apesi bango makambo na bango yango bozomona moye kutu bango baloba ezate baza koloba remini concert ebeta concert ebeta parce que basi bazui soki baza koloba concert ezonga me ya wera son baboyaki bozomona teke donc ezali kambo eza koleka deja na kati ya sima na kati na lipe musika na ba kamera makambo ya solo eza kotambola entourage toza kufinga chaque jour ya fali ba yebi ko utiliser ba opportunité o bazui ba ko kiko ya ba fingi si mwana na bango ba fingi si kofiolo mide me ere komi ba intérêt ya fali ipupa ba yebi ko travail yango ba yebi ke soki fali ya beti concert wana te e kozala mal a gagner pona bango mal pona fe fali ipupa yango baza kusala moye tu ba bimela ba kombata o ba yebani ke bango bazala ka britane bazo kende kosolana bango soki eza 5000 babi misa baza prea kubimisa 5000 euros ba $5,000 juste po fali pupa abeta concert na ye yango bomona ki bambongo oyo fali azeko so azeko nini kufuti sabatu po basomba ba passeport po atipesa bango ba nini ba visa bambongo wana nyoso nde fali azako mize po na kukorompre nango ba kombata mbongo nyoso fala azui na ba visa ya batu oyo boza kumona baza koya na poto mbongo wana eza kosali safali pona ko corrompre ba kombata ya Londres ya France na ya Belgique po ba pesa ye accès libre ko beta ba concert na ye date ya lelo bokangango fali asia corrompre eza na ba bokechu ba commander so bango tu bali ya mbongo bomona ki ba series lora sokoko aganga ki bango baloba ki bandima ki bazwa ki mbongo oyo pe basi bazwi mbongo ba koma batu ya positionnement ya visibilité na réseaux sociaux pona ko intimider batu po bazwa ka ba mbongo sima intimidation awa bozoyo kana zoloba bota la pe ba réalité ya vie bota la pe na Londres sika ba ya Londres wana o bazala ki penda ya titi est-ce que bozoyo ka bango bango pe baza kunuma parce que mbongo eza ko travailler eza na batu ba mingi ya ba combattants na mbongo pe na malonga baza na kati bango nde batu balobaka corruption le ki na mboka corruption za boy me fali aza capable ya ko corrompre bango na 2020 fali ye moko alobaki akabela ka bango akabela ka ba combattants donc ezalaki signe ya corruption po ba bebisela ye makambo na ye te donc ba oboza koyoka baza kofanda kimia basi bazui corruption sikabino ba kombato bolo ba Congo eza dirije mabe ba president baza bien te ba baza kosala boye ba misu basali ndenge ku mususu wana mais avec esprit obino boza nango ya corruption baza ko corrompre pe bino baza ko corrompre bino bolinga bolinga te boza corrompi na ba mbongo falaza kupesa bino sika soki bino bozui pouvoir na Congo
Si katolo banano bino bozi pouvoir na Congo, soki baza ko corrompre bino na bambongo lokola ba 300 ya ba 1000 euros. Et bongo soki ba komi ko corrompre bino na ba million parce que na ki pouvoir boko zo ba million. Au moins si ka ndenge toza ko loba mboka na biso eza na ba difficulté ebele. Na ba o baza ko bundela mboka, baza capable ya kondima corruption ya 1000 euros. Et bon, ceux qui ont eu corruption à 1000 euros, lobby qui a gagné à Bimelio avec 10 millions pour opérer espace à Salama Kambounaye, yoko boya. Ceux qui ont dit 1000, mais il y a 10 millions. Et les qui ont 10 000 fois. Au moins, si vous avez un combat, vous avez un positionnement. Vous avez un combat, vous avez un combat. Total et l'amboka, mais bino boza ba numéro 1 ya corruption. Boza ko pekisa corruption na Congo, boza ko crier ke baza ko corrompre mboka, mais bino boza ba twali boso ko zwa corruption. Ce n'est pas votre faute, eza faute ya nini ya nini ya positionnement. El boyaki na bamboka poto bino ba combattant na biso inkli toyaki na biso na esprit ya ko sala te. Soit toi y a un esprit à quoi y a qu'on s'cultive ou qu'on déclasse à quoi y est cola, on ne peut pas être corrompu na bakma comme le cola ba 1000 euros, ba 500 euros. Pendant que ils sont de tous à quoi l'obagait, mboka ils ont qu'on est bien te, toi là qui s'abandon n'engenini, bakoki ko gérer mboka. Ils sont déjà poto na poto, tous à ba corrompu, tous on dit ma bambongo mike. Et bongo soit ba pesi ils ba millions na Congo tous à la nini, tous gérer mboka on a n'engenini. Wana ne message nanga lilo fali azako dominer a dominer ba combattant na position nyonso depuis ya bandaki musique soki azo beta combattant ta mo côté azako telema diva fali parce que fali aibi ke baza ba tyanzala baza ba corrompi il est capable de corrompre bango ce qui est différent la ba musicien misusu baza maboko makasi pona ko corrompre ba combattant mais fali aibi ko bimisa mbongo pona ba combattant bomoni pona koya na poto falia za lakita musu na mbonga okorompre bangote mais po abeta muziki na ye il faut ya kozuluka mbongo na maboko ya ba combattant banani ba journaliste bazoni nga kokende poto aza kufutisa bango ba mbongo ba 1500 ba 3000 ba 5000 pona kozwa visa 4 mais avec mbongo wana falia zo koya kokorompre na bango ba combattant o baza na Londres ba combattant o baza na Paris na ba combattant o baza na Belgique bozo wa dati ya lelo, ba mizishe oyu, baza na fali, bako, faso bako demare ba mizishe, paske bango bako beta, konseri ya URN eko beta, fali pou pasi aebi kle na ba fali, era lubaki boya kotu na ye, ako pesa bino sekre, sekre ezako korompre ba kombata wana, epi yesika aebi ko korompre bango, azako pesa bango mbongo, na kala mingi tawa wako mwona konsere ya arena kufalia kubeta kubeta nyoso paske ila deja si kuseduire ba kombata eza la ba mama o nyoso ba lobaka fali boe na boe lukuta wane za makelele fali ba mama wana nyoso baza simana ye ba mama wana nyoso baza simana ye awa sana mempatu wa mwafali ya sali ba diga ya kusakanate ya veri bana. Ba mama yusu basilika ki. Melelo depu ke fali ya banima kama yu arena. Ba mama ebele ba fungoli ba sheni. Baza kusupporte fali. Ba mama oyo kaka baze kufinga fali. Lelo bakoma na ba sheni ya papu na biso fali pupa urien. Ba warrior. Bakoma ba warrior jiste po na visibilite. Viste pas. Makambo eza ebele. Mwena detaye mingi ezate paske mino moko boebite. 15 minutes nangeza la ka déjà assez pour na vidéo. Mais ta mousse na koya na vidéo mousse pour na détaillé. Tokuta na vidéo kolanda. Nga tu la bino toujours Gilmas. Ba kombata bakimi wo. Ba kombata bazai susute ba palanga ni pona mbongo ya fali popa.